na batango na yo ya molili. Kristo atelemi pene na yo. Na batango na yo ya mpasi. Kristo atelemi pene pene na yo. Liboso ya koyima yima kanisa bilaka na ye. Atako amonani lokola azali mosika, ye azali elongo na yo. Po ete kati na Kristo tozali balongi koleka. Baloma mokapo mwambeteni ya tuki misato na sambo, kasi na makambo yo nyonso, tozali balongi koleka na ye oyo alinga kibiso. Bien, chers frères et sœurs, Bandeko Bangani Yami Balpia Basi, to Pesibino Yusum Vote na Poko Alelo, Pona Mokolo Yo Yamitanu, Ya Mobembo Molai, Oyo Tobandaki, Na Nzela Ya Boyekoli Biblia, Na Manaka Oy Minene Ya Impact 2020, Na Mama Ali Kambote Balongi Koleka. Na baibanso babandaki na biso uta na ibandeli to pesi bango matondi mpe bayemba la liboso to tomeli bango boye malamu mpe to likiete bakoko bakozala na biso te limpate Grégoire Mbaya akoleka pwete abondela pona kufungola manaka. Prions le Seigneur. To bondela mkolo. Notre Dieu, Yahweh Nzambe na biso, devant ta face, to ye komi kitsa na elongi na yo, mpe ko pesa matondi, na mayo zali kolobela biso mokolo sima na mokolo, lelo tozwi lisusu libako malamu, ya komi la kisa liboso ngwende na yo pona koyoka malako na yo, kombo na ekomisama. Ndima ko vandisa mitema na biso pona koyamba yo, mpe salela na nguya nyonso mwumbu na yo Pasteur Alain Korali. Mpe osalete na nzela ya liloba oyo pesa biyano na baposa bana na yo. Bikisa babeli, mpe pesa kimya na baibazangi kimya. Banda mpe silisa na biso malako ya mokolo alelo na kombo na Yesu Kristo. Amen. To pesi matondi na mbati nipate Grégoire pona libonde lioyo. Manaka na biso ezali ko tanga kati na yango pokumi sanzambe na banzembo kokesana. Mpe lelo tozali na lisanga bayembi evangelique mpe bandeko ya Serafin nde bakoyeba kokumi sanzambe. Totiki esika epai ya chorale evangelique. Zami vangi ya bia bia untono yamisegeto kembo kwa zami vangi ya bia bia untono yamisegeto bakundi milanga. Yeah, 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 yeah,
bientôt nous sera le cinéma. Fumuyama Kanda. Oui. Zulu et Toto, nous sera le cinéma. Fumuyama Kanda. Mwena lububamu Mwena tegida Muyandi mwena Mwena lububamu Mwena tegida Bakundi hila Hila et les réponses. Nous disons merci à tous ceux qui nous suivent. Mituna Pebiano, to pesi matondi na bai bazai ko la ndapisa na angele. Mpeto za ko tonda bai nyonso bazoka tango pona ko tinda mituna na bango na SMS mpena singa biso ya internet. Tango e pesa me biso to ko ka ko pesa biano na mituna nyonso te kasi to ko za mi bale. Oyo ezali ko ko kana mpete tozali kokima sima tango kasi soki ezali na baibalingi bazwa mpenza mozindo ya biyano na mituna na bango mpo na makambo etali nsambela tosengi bino ete bokoba na kotindela biso na banzela na biso oyo tozali kopesa ezali kotambola na se na bilili na bino tokosolola mpo ete topesa bino mpenza biyano yango lelo tozali na ndeko mobali ezali kotuna motuna alobi ce qui le biko est allé en Zambie à lui seul mpe ya yemei qui pourvoit à la voix de ce qui yende azali ko fongola nzela ya biko yangai nini on est sauvé combien de fois
ya mibale zali moto ko bitsa ma mbala boni na mbala moko to ekozala na eleko moko boy. J'espère que l'orateur en a parlé suffisamment hier. Na bandiete morobeli abiso akotaki na bozindo na yango lobi pona kolobate déjà fait manso masiko salema manso mabongisama manso makokisama pona lobiko yango Dieu Nzambe a tout mis en ordre asi atie nyonso na nzela mpe azali kokokisa yango pamba te posa na ye personne d'entre nous ne disparaît ezali ete moko te kati na biso ayebana kobunga kasi banso toyebana kokwa lobiko te bomoi sikawa ya ngai nini na kati na yango ya yo nini na kati ya yango ezali kaka koloba iyo kondima pe kosalela lokola moto moko akoki kozwa kisi mpona kolo wana nzoto akei na lopitalo asengi na munganga oyo esengeli munganga akomeli ye lokasa ya kisi ya komela mpe alakisi ye ndenge ya komela na bongo mobeli akosala nini akozwa kisi yango akosomba mpe akomela yango nzambe azali kopesa biso lobiko ya ofele biso tosengeli kaka koloba iyo pe kondimela kristo lokola mobikisi wana nde lobiko ekomi ya biso moto akobikisama mbala boni to na eleko nini ezali kaka mbala moko soki lelo ngai na ndimi ete nkolo yesu kristo azali mobikisi na ngai moko na mokolo yango nde maso abongisaki mpona lobiko na ngai ekokisami kasi esengeli kokeba esengeli kosenga na nzambe asunga yo kowumela na kati ya lobiko wana kowumela mpe kopona pamba te okoki mpe kobongisa oyo osilaki kozwa kanisa nano napesa oyo ndakisa moke na baye bazali kobeta ndembo to motopi ekipe moko ezali kotia moko mibale misato ezali kolakisa te ekipe oyo ekolonga kasi nzoka nde minute ezali ebele tozali na bomoi molai ya koyumela na se ya mokili oyo ezali na ntango tosengeli kozela bozongi ya mibale ya yesu kristo na ntango yango tozali kowumela na mokili oyo tokosala nini soki tosi totie moko mibale to misato mpe okiti maboko olembi monguna akoki kolonga mpe alongoli babiwa tala ntina nini tozali kobikisama mbala moko libela kasi esengeli moyekoli avanda na makolo ya kolo na ye mpe kolanda mitindo ya molakisi na ye mpo ete ye awumela mpe akola mpona lobiko matoni mingi mpona pokwa lelo na banzete oyo ezalaki mwa bituna miyano tozalaki nango na mituna mpona bandeko na biso oyo bazalaki kotuna sikawa ya mbwete mobateli mpate azwa liloba totiki esika epai ya lisanga bayembi mpo ete bakomisa nzambe na loyembo moko Avoir compassion à la croix.
Bienvenue, chers téléspectateurs. Boye imala mbande kobalandi. To zali na esengo mpeto banziete bozali pe bozala balongi koleka. Na bongo mutu yalite ezali balongi koleka elongo na mobateli mpate Alain Corali. Kasi yambwete to yebana kopesa bino mutu yalite ya lelo. Tolingi to yamba mama Caroline Corali. Oyo akolobela biso nantina ya bomoi pe mabota. Bonsoir. Kwa malamu. Bienvenue une fois encore. Boyei malamu lisusu na eteni na biso yo ya kolongono na nzoto. Nous allons parler sur le na boko na poko ya lelo tozali kolobela nantina ya likaya. Est une cause importante. Na bambule si eleka likaya yango ezali penza ko pesa mobulu mingi na kati ya mokili. 80% na kolanda Organisation Mondiale ya Santé OMS bazali kolobete bakoto na bakoto ya bato bazali komela likaya bazali koumela na kati ya bamboka ezali na bobola mpe ya se ya mokili. Likaya ezali koboma pene ya 8 millions ya bato mbula na mbula mpe moko ya bamaladi wana ezali cancer. Aujourd'hui presque tout mpe lelo pene ya bato nyonso bayebi ete maladi ya kanser eutaka pe na likaya. Kasi ezali kaka kanser te, ezali pe maladi mosusu ya mitema oyo eyebaka na kokweisa moto mpenza na liwa ya mbalakata. Likaya ezali pe ebandeli mpenza ya maladi mosusu ya bipemelo na biso babengi emphysème. Ezali kopesa pasi na kopema mpe kopesa bapasi mosusu koleka. Ezali mutu komela likaya, nzoto na ye mobimba ekoyoka yango mpe ekoningana na yango. Motema ekobeta na lombango mpe lombango ya makila pe ekobakisama.
votre respiration. Likaya nyonso zali ko benda ezali ko yeisa mokuse bomo ila yo. Le tabac et sa moulinga ya likaya etondi na da, na poison. O ezali ko salete bongo na yo ekoma na bizaleli yo ya pasi penza ko longola na nzela koleka kutu na alcool. Personne qui fume et qui voudrait ça. Soki ozali na kati ya bato yo bazali ebele ya konyoko mapenza na likaya kasi bayebi ko bima kati na ngote. Boye ba ete esengeli penza kotika. Yope osengeli kotika, ozali na makoki ya kotika. Njoka nde kotika ezali kaka kozala na posa ya kotika te. Ezali kosenga nde kozwa mokano penza ya makasi ya kolobete na poni koboya komela likaya na motema mobimba. Mpe lolenge malamu ya kotika mpe kosala ngo mbala moko kosala ngo moke moke te. Zwa mokano mbala moko otiki pe libela. Les quelques premiers jours sans tabac vous paraîtront. Moi, ba mikolo e bandeli ko zanga penza likaye komo na lokola pasi okomiyo ka penza pepe lete kasi kotika te. Milo bana mo mesano ete ngana zwi mokano mpena lisungi ya Nzambe na poni ya kuboya penza ezali yoyo. Voici sept étapes qui ont. Tala biteni sambo oye sunga ba koto na ba koto ya bato na mokili mobimba pona kotika likaya. Yali bosu ezali kosale la mai na kati mpe libanda. Mela mokolo na mokolo ba ver mwambe toko leka. Tango nyoso yo ki posa makasi ya komela likaya, zwa ver ya mai mela. Mpe na libanda, poso ya momeli ya likaya, yo kaka solo, elumbaka solo ya mulinga. Alo mai wana eko sunga kaka kupeto la te kasi koeba pe na ko lembisa baner na yon pwete esunga yon na kotika likaya. Ya mi bale zali kosala ngala sisa ya kubenda mo pepe pe kubimisa makasi kupema na mozindo. Bosala ngala sisa wana mbala misatu mokolo na mokolo eko yeba na kukitsa posa oyo ya komela. Au cours de la journée et chaque fois que vous okoki kosala ngo mbala misatu na mokolo mpe kosala ngo mbala nyonso zo kaposa komela mbala misatu eloko misatu ezali kopema 5 à 10 prochains jours évitez na kati ya mikolo zoni ezali kolanda mokano na yo boya penda kolala sima tango mekasi lala na tango malamu mpe zo ngonga mwambe ya kolala esilibi so kopema mpe kolemba tozangaka mwaye ya kose kontrole nde tozaka na pasi penza ya koyeba na kokoya na kati ya likama. Ya minei ezali nde kosala ngala sisa mpe kosala mwa misala mingi mingi sima ya kolia bilia tambola baluka na kati ya lupangu mpe pema na mozindo. Kotika la penza ya kovanda sima ya kolia ezali nzela ya kofungola yo posa penza ya komela lisusu likaya. Mpe soki osaleli makambo oyo na mwa mikolo kaka okomona posa likaya esili. Ya mitano ezali ete esengeli kolia na mikolo mitano ezali kolanda lia mingi bamboma bamatiti nkona mpe yango ekoyeba na kosunga yo penza kozwa bokasi na nzoto mpe kosunga yo kotika. Ya motoba ezali nyonso ya komela tika biloko lokola ti lokola kafe to biloko nyonso esalami na kola pamba te kati na yango ezali na mwa biloko moko chimike ezali kotindika yo oyoka lisusu posa ya komela likaya. Ya sambo esengeli kotia motema kati na Nzambe. Soki ondimeli Nzambe osili kozwa penza nguya ya koyeba na kolonga penza. Et peut-être de demander à Dieu. Na ko bakisa penza likolo ya biloko yesengeli ko bonde la pe atako nano bonde la liboso te yekola sika ko bonde la koloba na Nzambe sungangai natika likamboyo. Makomieza liko lubete senga bakopesa yo. Nous avons là non seulement kuna tozali kaka na ilaka ya Nzambe te kasi tozali pena kondimisama ya nguya na ye
ya kosunga biso penza kolonga bizaleli nyoso ya mabe. Alors koyima yimate senga lisungi na nzambe. Kasi na kosenga yango ndima na motema ete okoyeba na kozwa pe okozwa yango. Mpe yango ekosala mabongo. Na pesi bino matondi pona alima na bino pe angele. Tokutani na bino lobi pona eteni mosusu na kolongono na nzoto. Pokwa malamu. Na batango na yo ya molili, Kristo atelemi pene na yo. Na batango na yo ya mpasi, Kristo azali pene pene na yo. Liboso ya koyima yima, ndeko kanisa bilaka na ye. Atako amona ni lokola azali mosika na yo, yeba ete yazali elongo na yo. Jambi kati na Kristo tozali balongi koleka. Baloma mokapo mwambe teni ya tuku misato na sambo. Kasi na makambo yo nyoso tozali balongi koleka na ye oyo alinga kibiso. Merci. Matondi mingi mama Caroline. Mutu ya lite ya lelo. Nini ango ekomela bolamu na mabe. Pona nini penza mobulu ya bitumba lokola kuluna ili kopanzana na mokili boye. Mobate ni mpate Alain Coralie azaliko soso ni sabiso. Balinga balingami. Ezali esengo mpe libakuma lamu ya kokota na nabino. Mpona kokabola lilo bana nzambe. Na mikolo yo, to silaki kobanda botambo lina biso na Yesu. Mpe na banziete na lisungi na ye, bozali peko le sabatango e pambwa ma. Lelo to komi na eteni ya mitano, ya mobembo na biso. Bogumba mitu pwete to bonde le longo. Yawe nzambe na biso, matoni mingi pona ngolu na yo. Matoni mingi pona kimia na yo. To bengi yo, lisusu, tata na biso ya bule. Tikete molimo na yo asala musala na ekati na biso mpe asunga biso kobongwa na kombo na Yesu Kristo. Tobonde liboye. Amen. Avez-vous remarqué? Boni bosi bomoni penza kobakisama ya mobulu na kati ya mboka. Koyeba na koboka mituka, kobotola biloko, koboma bato, banzela nyonso ekomi penza na sécurité te. Pourquoi la délinquance? Pour la nini penza mobulu esi e komi mingi na kati ya mokili. Ba mususu bazali ko tia yango na kozwa makambo nyonso na pepele na kati ya makanisi. Koyeba ko tia mitindo na biso moko na ndenge na biso akosala makambo. Lelo bato mususu bazali kotia ete mitindo ya bonzambe. Oyo ezali kokabola bolamu na mabe ezali lisusu na ntina te. Et même certains chrétiens. Prétendent que les commandements. Eh ben, mon souffle, vous allez coller qui a été mis bien qu'on a zambé si l'ongo n'ango, ils allent sur il y a les lotes. Toi, ils allent pas si qu'on s'allait là yango. Na sous capendande et belé à bateau, bah comme ici qu'on s'allait à mon canon à bango. Ce problème a été. Les cambo et c'est là qui penza qu'on l'a de la mampe, bah comme à qui a mon a kata mikana minen et bande qu'on va s'allait qui Research Center. Maman lui était sambela yango ezali kolonga penza mokili nzokande makambeta ni bovani na makanisi ezali kokoya mingi bazali ko kamwa kotala boni boni penza mangombe ezali kofulu kebele mpe mate ezali kosale manzokande mobulu ezali kokoba mpe bovani ya bato ezali kobeba boni boni ekoki kosale maboye nzokande moto ya bato ezali kokenda lingombe ezali kokoba ebele. Kasi, bizale li malamu, ezali ndeko sila, ezali kokweya. Boni boni penza bato bako yiko mi pesa penza epa ya nzambe. Kasi bango, bazali kozala pe, eko tika motema na bango tepona kosala yo nzambe alingi. Ndimbola moko ezali kaka ete, bato bako yiko landa penza na motema mobimba nzambe ya biblia. Parce qu'il refuse... Pambate bazali koboya kondimela ye, baboyi pe kopesa ye esika na ye lokola kolo penza ya kotalela makambo nyonso ya bomoi. Na pokwa lelo na
Sengi na bino ete toso sola lisusu ilongo na ngai mibeko zomi. Que nous lirons dans le Oyo toko tanga mokanda ya mobembo toko bima mokapo atuku mibale. Biblia zali kolobe ete Nzambe apesaki mibeko zomi connaître sa présence tango ayebaki na kolakisa kozalisa manani na kati ya bakake mpe koningana na mabele. Il introduit tala lolenge nini ya bandi makambo etali mibeko zomi eteni ya mok ya liboso ya exode mokapo ya mibale na bongo Nzambe alobaki maloba nyonso ete nazali yawe Nzambe na yo oyo abimisi yo na mboka na Egypto na ndako ya bowumbu. Tozali komona awa ebandeli ya mibeko zomi oyo bazali koloba ete ebandeli. Nzambe azali koloba nini mpenza na solo? Azali koloba boye, pamba te ngai nasili nabikisi bino, pamba te naye kosunga yo na kambo nio na bowumbu, nalingi sikoyo kosala mokano na yo, nasengi ete yo osala mokano na ngai. Elenge koloba ete osala mobeko na ngai mpo na kobikisama te, kasi mpo ete bosi bobikisami. Sika totala nanu mibeko zomi, mobeko ya liboso ezali boye na eteni ya misatu, okozala na banzambe mosusu te liboso na ngai. Mobeko oyo ezali kopekisa moto koyeba kopesa epai ya soko eloko nini to soki na moto nini esika ya liboso na bolingo na ye to na motema na ye. Kaka Nzambe ye moko nde akoki na kogumbalemelama mpe kosambelama. Nzambe alingi aloba ete soit olingi osambela ngai to oboyi mpenza kosambela ngai. Yango wana Yesu ayebaki na kozongisa na makanisi ya bayekoli na ye ntango alobaki ete moko te akoki kosalela bakolo mibale, pamba te akolinga boko mpe koyina mosusu to akokangama na moko mpe acoli mosusu. Yango alingi koloba ete Nzambe alingi te motema na ye ezala ya kokabwa na biteni mibale. Tala ntina nini Yesu alobi ete okolinga nkolo Nzambe na yo na motema na yo mobimba na bokasi na yo nyonso mpe na makanisi na yo nyonso. Sikawa toleka nanu na mobeko ya mibale. Eteni ya mine ezali koloba na biso boye okomisalela bikeko te nto bililingi ya biloko ezali na se na lola oyo ezali na se na mokili mpe oyo ezwani na mayi na se koleka mokili. Okogumbamela yango te mpe okosalela yango te. Mobeko oyo ezali kopesa biso likanisi ya lolenge ya malamu ya kogumbamela Nzambe. Nzambe alingi te azala moto ya kosambela na nzela ya bilili nto na kati ya bafoto. Kokweya liboso ya bilili wana nyonso ezali kosepelisa Nzambe te. Tala azali kobakisa eloko oyo na kati ya mobeko oyo, alobi okogumbamela yango te mpe okosalela yango te. Jambi ngai Yawe Nzambe na yo, nazali Nzambe ya zuwa oyo apesaka etumbu mpo na masumu ya batata likolo ya bana kino na molongo ya misato mpe ya minei, kasi oyo asalaka mpe mawa kino na molongo ya koto na baoyo bazali kobanga ngai mpe kobatela mibeko na ngai. Nzambe oyo apesaki mobeko mpe Nzambe oyo azali kosala bokesani mpenza na oyo etali makanisi mpenza. Alobi ete azali kopesa etumbu na bayebayini ye, kasi azali mpe kolakisa bolamu na ye na bileko na bileko ya baye bazali kobatela mibeko na ye. Tomoni ete mobeko ya mibale ezali kopekisa nsambele ya bilili mpe bikeko. Yohane mpe azali kopesa likebisi wana na mokanda na ye ya liboso mokapo ya mitano eteni ya tuku mibale na moko, alobi bana mike bomipekisa kosambela bikeko. Tozwa sikawa mobeko ya misato. Mobeko ya misato yango ezali kotalela kopesa lokumu limiemia na komo na Nzambe. Elobi okozwa kombo ya Yawe Nzambe na yo lokola pepele te, pamba te Nzambe akotika te kozanga kopesa etumbu na oyo azali kozwa kombo na ye na pepele. Tomoni ete mobeko ya liboso ezalaki kopekisa banzambe ya lokuta
yami bane e boyi kosambe la nzambe lolenga mabe ici, kasi awa mwe kwa misatu tomoni ete ya mweza li kolobela limemia oto sengeli kofesa na nzambe montre que Dieu est un Dieu. Thomas Paul, il y a mon cousin qui l'a dit, Nzambe, Azalin Nzambe a commis mia, Azalin Nzambe a copé sa pesa le kumo, il a coto sa femme batte comme les aliboule. Et c'est donc ce qui te yo qui s'y est sonné. Que d'employer son nom. Et Zali, tant que vous allez qu'on a comme on a eu le lenné, il y a pépé l'empé, il y a panga. Nakati ya banzembo kama moko tuku zomi na motoba mpe na matayo kapa motoba eteni aliwa na litera ye ya mokolo nzambe la kisiete kombo ya nzambe sengeli ya mwebuli sama tomoni yete nzambe azali na zuwa ya kombo na ye mpe alingete kombo na ye to pesa ngo lokumu. On ne peut pas traîner le nom de Dieu. Toko ki comme ma comme là pour pas que la mort pour toi te mpe ko li ki te toko bi mabongo kozanga koza itumbo. Mobeko ami ne ezali a molai mpe ya biteni biteni oyo ya mibeko nyonso ezali ko banda boyo. Kanisa kanisa moko na ko pe ma ko na ko bulisa yango. Oko sala misala mi ayo moko lo motoba mpe ko sili sa mosala na nyonso kasi moko lo asambo. Et ça n'est pas que ya Yahweh nzambe na yo. Le sabbat. Sabbat ezali ya nani? Le sabbat. Sabbat ezali ya Yahweh nzambe na yo. Mpela boyoka ni asika. Yesu alobaki ete mwana na moto azali kolo ya sabbat. Na maloba mosusu ezali kolobe ete sabbat ezali ya ye. Pe mobeko amini ezali kokoba boye. Au consala mosala mon côté, et à la yo, et à la moine de l'homme, et à la moine de la moissi, et à la moumou de l'homme, et à la moumou de la moissi, et à la ngombe na yo, et à la mopaya, ou à zali paya yo. J'en viens de Nicolomoto Maya, ou à Salaki Lola, ma belle, Pemaï, Nanyoso, et Zonikati Nango, Kasi, à Pemaki, na mokolo ya sambo. Talatina ni yawe, à Pamoli, mokolo yakopema, mpe, à Bulisi yango. Nzambe azali kolo mpe kolo ya mikolo nyonso ya poso kasi mokolo nini oyo ya pambolaki ezali ya liboso to ezali ya sambo te biblia ezali koloba biso ete yawe apamboli abulisi elingi koloba ete atie pembeni mokolo ya sambo po ete yango ezala mokolo ya kopema mpe ya kosambela ye. Et dans l'émission qu'on a mis bien aux hommes, nous allons comprendre que mis bien comme il est à l'Iboso, et dans l'émission qu'on a mis bien comme il est à l'Iboso, nous allons comprendre que nous allons mis bien comme il est à l'Iboso, nous allons comprendre que nous allons mis bien comme il est à l'Iboso, nous allons comprendre que nous allons mis bien comme il est à l'Iboso, nous allons comprendre que nous allons mis bien comme il est à l'Iboso, nous allons comprendre Miamia tata wa yo pe mama wa yo ete mikolo na yo eza la ebele na mokili nzambe a pesi yo. Boyokani ya bana na baboti ezali penza boyokani ya liboso mpe ya ntina oyo tosengeli kozwa yango ezali nde kopesa nzela na boyokani mosusu nyonso. Nazalaka molakisi na batango ya kala, nazalaki kolakisa na kelasi ya katikati. Kasi nezali koyebi sabino ete na kati ya kelasi soki okutani na elenge moko moyekoli azali na mayele azali gentil azali mpe na makoki soki otali ye penepene omoni ete azali moto moko azali komipesa mpenza na kotanga azali kozwa makoki na ye mpe azali kokeba mpenza na ezaleli na ye okomona mbala moko ke okolinga baboti ya mwana wana. Nzoka nde bokeseni mpe ezali ya solo mpenza bapara mosusu bazali na bana mabe mpe bapara mosusu ya malamu bazali na bana mabe kasi mingimingi esalaka bongo mokili efonctionnaka nde bongo lolenge nzambe asili kovangisa makambo nzambe azali koyebisa biso nini awa
alingi kolobete ba boti ba zali penza na makoki ya kozwa limienia epa ya bana na bango koleka ya bato mosusu oyo nyoso zali kobwati sa makoki ya ba boti na ye likolo na ye zali kobwati sende makoki ya nzambe likolo na ye mingi mingi ba yebaka na kotala penza makoki penza ya makomi oyo na kati ya ba FC mokapa motoba nzambe zali koloba boye bana boto sababoti na bino na kolanda nkolo pamba te yango ezali sembo miene tata wayo pe mama wayo yango ezali mobeko ya liboso ezali na elaka ete ozala moto na esengo mpe omela bomoi molai na mokili ezali elaka oyo nzambe asali epa ya bana ezali bango komienia baboti na bango totala elongo mobeko ya motoba oko boma te yango ezali kozongisa biso na makanisi ete nzambe azali nkolo mpe mopesi na bomoi mosusu nakokoa okoyo olobaki singa natikala koboma moto te keba kozanga bosembo nyonso oyo ezali kosala ete bomoi ya motu ekoma mokuse molimo nyonso oyo ya koyina to ya koyeba kozongisa mabe epa ya moto to kosalela moto mabe atako kokanisela moninga mabe ezali lisumu mpe biblia ezali koloba ete soki moto ayini ndeko na ye ye azali momomi makambo oyo nyonso yango ezali mpenza na lolenge na lolenge na yango ezali mpenza kolakisa kokokisa ya mobeko oyo ya motoba mobeko ya sambo ezali oyo bato nyonso bayebi malamu okosala ekobo te yango ezali kolakisa biso nini yango ezali kolakisa biso ete nzambe azali nzambe ya bopeto mpe ya boyengebene azali nzambe oyo alingi ete boyokani ya bato etosama mobeko ezali kopekisa kaka bizaleli nyonso ya mbindo te kasi ezali mpe kokamba baposa ya moto nyonso nyonso ezali kotindika moto kolamusa baposa na ye nzambe azali kosenga biso ete makambo wana nyonso tolongola yango toyeba na kobatela basekele mpe makanisi ya motema na biso yesu kristo aye kofongolela biso mpenza boyoki malamu ya mobeko na nzambe ntango aye koloba ete atako kotala moto kaka na misu mpenza ya kolula ezali lisumu lokola lisumu yango moko tala ntina nini na litere likolo ya ngomba alobi ete boyokaki balobaki ete okosala ekobo te kasi ngai nalobi na bino ete soko nani ya kotala mwasi mpo na kolula ye asi asali ekobo elongo na ye na kati ya motema na maloba mosusu esengeli kaka kokanga mwasi koleka na ye elongo te mpo na kosala lisumu esengeli tokoki kosala yango atako na makanisi tokeba tala sika wa mobeko ya mwambe okoyiba eloko ya moninga te nzambe oyo apesi mobeko oyo azali mokeli azali oyo wapi azali kobatela moko na moko na biso kotosa mobeko ezali kondima ete nyonso ezali ya ye mpe biso tozali na makoki te ya koyeba kozwa eloko ye apesi na moninga mobeko ezali kopekisa moyibi mpe yango ezali kolobela makambo nyonso esalemaka na makambo etali mimbongo ezali mpe kosenga bato bafuta bato lifuti na bango ndenge esengeli mpe kofuta banyongo ya baninga ezali kopekisa mpenza bizaleli nyonso ya kosalela mayele mpo na kozwa eloko ya moninga mobeko ya mwambe yango ezali motindo mpo ete biso nyonso tozala mpenza babateli biloko malamu tozala basengeli ya bamoko na bamosusu tosalela mpenza balingisa na biso mpimbongo na biso na mayele mpe bwanya mobeko ya mwambe ezali kotindika biso koloba solo ezali koloba ete okopanza sango ya lokuta te mpo na ntina moninga na yo mobeko ya libwa ezali kowuta na nzambe ya solo oyo azali kotala ete na maso ezali kolobama mpe kosalama lokola makomi elobi ete nkembo ya isalaele ezali kokosa te
Ce commandement est destiné. Mobeko y a l'antine à combattre la libota, combattre la biloko, combattre la bomboi, combattre la sangoya baninga, combattre la lokuma baninga. Nous voyons des. Tu as vu comment on a fait le kuta. Nakati ya Bible ya bato azaki kubuka lukuta. Satana azaki ya limoso penza ya kubuka lukuta. Un mensonge. Lukuta moko ememi kino na koboma Yesu Kristo na ekulusu. Et sous le titre de Mbe vient se placer. Makambo etali kopanda penza sangomabe ezali kolobela penza ba témoignage yo sur lukuta. Batato linyo sur lukuta pona kokosa na moninga makambo to kokosa na ntina na ye. Tokoki kokosa na kotala. Tokoki kokosa na kotala na elongi na koningisa loboko to na nzoto na biso kaka boye tokoki kokosa. Lilobelobi okopanza sango malamu mabete pona moninga. Makambo nyonso ya makanisela yo pwete oyeba na ko deforme solo opesa yango lolenge mosusu obakisa to olongola. Ezali lokuta. Tokomisi kawa na mobeko ya zone. Bon. Ekomami boye na moloba ya Nzambe awa tozali eteni ya zone na sambo. Okoyeba na kolula ndako ya moninga te. Okolula mwasi ya moninga te. To moumbu na ye mobali, to moumbu na ye mwasi, to ngombe na ye, to punda na ye, to eloko soko nini ezali ya moninga na ye. En interdisant na kopekisa posa oyo ya komita la yo moko ezali komema sika esale lio yo mabe la racine même awa mobe ko penza ya zomi ezali ko buka penza mosisa penza masumu nyonso s'interdit jusqu'au désir il est oyo azali ko tosa mobe ko na nzambe ye azali ko mipekisa penza ko yemba kozwa ti to kozwa likanisi ya kozwa eloko ya moninga la foi. Mobeko ezali kosenga moto ayeba na kozana kondima na makoki ya Nzambe mpona kosunga moto. Nzambe aboyi kolula pamba te tokoki kotiela ye motema mpona kopesa ye kopesa biso oyo toza nango posa. Nzambe ye azali oyo asilisaka baposa ya bato. Toyebisa alingi ete biso tozala na mwasi, tozala na ndako, tozala na nyonso. Alors, ce qui n'a pas eu besoin de la communion sur la concepte là. Notre. Car si les alibis sont colula, colula n'a pas eu besoin de même abiso si on a eu ma yima na koyo kamawa. M'pe ya koti a tembe, na makasi ya nzambe, ya koye ba na kope sa biso, loko la sila ki kola kabiso. Tango to zali kolula, to zali kokalisa tete nzamba zali monene, na makoki ya kosonga biso, to malamu po na koye ba kozo biso en charge. L'antidote. Du péché, l'antidote. Qui si y a le soumou ou le penda konula? Et ça y a un décompo la zaye korban abatimote a yambo, mokapo motobe tenya motoba. Mbopeto, et ça y a penda ko sepela, na wo zali nango, na mote ma monene. Baninga na ngaye na zaye ko senga na binuete, boyeba na ko sepela, kati na nzambe. Nzamba zali kapable ya ko sili sabaposa na biso nyonso. Tala makambo ya kitoko, ezwami na kati ya mibeko na nzambe. Oyo mosali mibeko ya kitoko nda salaki yango likolo ya ngomba na kati ya mikalika limpe bakake mibeko oyo zomi ye ayebaki na kokoma yango na loboko na ye. Dieu ne nous a pas donné baninga na ngai Nzambe apesi biso makanisi zomi te to makambo ya kopona zomi te apesi biso mibeko zomi. Ce n'est pas comme si vous alliez. Ezalité lokola okeyi na kati ya restaurant okeyi kosenga tarif olobi ngai na kopona oyo na boyi oyo obandi kokakola te kotosa Nzambe ezali likambo kokakola te ezali nde motindo ya kosala soki tolingi tolanda ye. Yesu alobaki boye na Yohane mokapa zomi na mitano eteni ya zomi abiete ngai na bateli mibeko ya tata na ngai mpe na wumeli na bolingo na ye. Maninga na ngai na ngai sa bino te mokanda ko jupola ba sekele ezali ko la tsabiso bato ba ko tako na Nzambe na mikolo asuka Nzambe zali ko mapona bango boye na mokapazo mina mine eteni ya zoni na mibale aliete tale pa wapi ko boyande bene ya basantu ba ezali ko bate la mibeko na Nzambe pe kondima na Yesu Kristo nyoso mibale zali ko tambo le longo kondima na Yesu Kristo mpe ko bate la mibeko na ye.
dans la grande. Nakata sakoli monene e nkolo apesa ki na mokanda na apocalypse. Yohane azali kolakisa boye bato na nzambe oyo ya mikolo ya suka na mokili. Na mokapo azomi na mibale temi azomi na sambo. Pedalagona asilike la kimwasi. Mpe akendaki kobundisa bakitani na ye atikalaki. Baye bazali kobatela mibeko na nzambe. Mpe oyo basimbi litatoli na Yesu Kristo. Kuna pe toyako tala mibeko. Mpe kondima to litatoli ya Yesu Kristo izali kotambola elongo. Yangwe komami na mokanda ya suka ya Biblia. Nzambe azali na bato na ye. Azali na libota na ye oyo balingi mokeli oyo mingi mosikoli oyo nde bazali komipesa makasi ya kosala kaka mokano na ye mpona kolanda ye mpona kotambola na ye mpe Nzambe alingi apambola ba oyo nyonso balingi bazala na kati ya libota na ye. Bao nyonso balingi basala mokano na ye. Tala epai wapi motema molayi ya basantu ezali. Bao bazali kobatela mibeko na Nzambe pe kondima na Yesu. Bazali kobatela biso lisolo ya mobali moko mpe na mwasi na ye bazali kolingana mingi te. Mobali azali mpe na mitindo mingi ya kosenga na mwasi. Nde mokolo moko akomaki tala lokasa molayi ya kopesa na mwasi na ye makambo mwasi asengelaki kosala. A beta ki se tete mwase ye para kotanga lokasa wana pia sale la yango ndenge senge. Makambo ya kosala na makambo ya kobaya kosala. Kola kisapela tango ya sengela ki kola mkana tongo. Tango ya sengela ki alia bila na ene ya tongo. Mpelo lenge nini bako kaki kobate la ndako na ye. Sima ya bambu lebele mobali ya kupaki. Mpe tango pa tango elekaki mwasi oyo ayebaki na kolinga mobali mosusu. Balinganaki babalani. Mpe mobali asalaki manso po ete akomisa mwasi na ye ya sika na esengo. Azaki kopesa ye mpenza batemoignage matatoli malamu ya bolamu na ye. Soki ye abongisi ndako malamu akeyi kotala na kati sikoyo ya lokasa wana amoni lokasa wana ya mobali na ye ya liboso akufa apesaki ye mpe na kotala atali lokasa wana amoni ete ataki mobali na ye sikoyo apesaki ye liste yango te ye azalaki kosala nyonso mpona kosalela mobali oyo mosusu lokola mobali ya kala azalaki kosenga nda ye komona ete amipesaki mpenza na mobali oyo bolingo ezalaki makasi azalaki koluka kosepelisa kaka mobali oyo na bolingo kasi na motindo te. Bolingo nde ezali kotinda ete mibeko na Nzambe ezala pepele soki olingi Nzambe soki olingi moto kasi ozali kosala mpenza makambo ya pepele mpo ete oyeba kosepelisa ye te okoyeba komiyoka malamu te kasi soki olingi na motema mobimba okomiyoka pepele mpona kosalela ye nyonso. Soki ozali kosilikela mobeko na Nzambe kanisa sikoyo ete bolingo na yo ezali makasi te lokola ozali koloba yango. Banzembo 119 eteni ya 165 ba oyo balingi mobeko na yo bazali na kimia ya mozindo mpe eloko moko te ekoya kobundisa bango. Na kati kaka ya psom wana 119 97 balobi ete o boliboli nalingi mobeko na yo yango ezali mabanzo na ngai ya mikolo na mikolo. Baninga na ngai Yesu alingi ete botosa ye pamba te bolingi ye. Ntango mosusu ozali komona ete yo ozali mpenza na mposa ya bolingo mingi omoni ete ekomi likambo Nzambe akoki kosunga yo kolatisa yo bolingo na ye. Kobatela mibeko zomi ezali pepele. Nzambe nde apesaka biso makasi wana ya koyeba kobongwana mpe kosalela mibeko na ye ndenge esengeli. Talatina nini alingi ete akoma mibeko na ye na kati ya motema na yo. Alingi ete yo olinga ye mpe olinga kobila ye. Esengo na yo monene ezali na kati ya mokano na ye. Bamosusu bakanisaka ete mibeko zomi ezali kopekisa biso kozala na bonsomi. Mobeko oyo
oyo Yohane alobi Yakobo alobi ete mobeko ya bonsomi yango ekoki kopesa biso nzela ya kolanda koyeba lolenge nini tokoki kotambola na Yesu Kristo. Yesu alobaki soki bolingi ngai bopatela mibeko na ngai. Na pokwa lelo na lingi kaka kosenga na yote ndeko na nga mobali moninga na ngai ndeko mobali mwasi okoki kolanda Yesu Kristo kino na suka loboko na ye ezali kofongwa mepai na yo mpe kolobi ete yaka bila ngai bila ngai. Mpe soki yo ondimi bosenga wana mpe ondimi yango tobondela elongo Yawe Nzambe na ngolu nyonso mpe ya kimia matondi mingi mpo na kozongisa biso na makanisi mibeko zomi songa biso kotia ngo na bizaleli na biso na bomoi na biso mpe tolinga yo tokumisa yo mpe tozala na kati ya libota na yo ezali kobatela mibeko na yo mpe kondima na Yesu Kristo. Matondi mingi ya kopambola biso lisusu na kombo na Yesu, amen. Baninga na ngai matondi mingi mpo na kozala ebele mpe na bandi ete bopambwami na boyekoli ya liloba na Nzambe na pokwa lelo nazali kosenga na bino boya lisusu lobi po ete toyebana kowumela lisusu boumeli mpenza epambwama kati na Kristo na kati ya Kristo tokozala balongi koleka. Nzambe apambola bino. Les dernières remarques. Maloba suka pona mokula lolo to lingete lobi lisusu boya na tango boye banako landa singa na biso na ba bisika nyonso boko landa mpwete Mateya oyo e banako kome pa na bino na lokasa izali kotambola na se boko tanga e pai wapi boko kome la biso mpwete ndingise pesa meli bino ya kosolola na biso tikete Nzambe apambola bino na pokwa lelo.